Bonjour bandeko na ngai ya TikTok. C'est encore une fois votre humble serviteur DJ Masuki mobala mandefa pembe. Bandeko na ngai bambote na bino, Nzambe apambola bino, journée malamu. Na ngai tosola nde tomesana bandeko na ngai, toteyana na likambo moko oyo ebomaka biso mingi. Ebebisaka mpe ba vie na biso sans le savoir. Bandeko na ngai tosola likambo ya bilobaloba. Na vie kozala bilobaloba eza malamu te, eza malamu te. Discrétion na vie eza très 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 nécessaire. Eza na bandeko mosusu discrétion eza te. Projet nyonso oyo yo kosala, il faut oyebisa moninga oyo bozalaka na ye. Olingi okende Kinshasa okesala makambo boye, bandi koyebisa ye na okende Kinshasa, na osala boye, na osala boye, na osala boye. Bandeko, mokili ekoma mabe makasi, mabe makasi, mokili ekoma mabe makasi. Oyebi kati ya moto wana te. Nani ayebi soki ntango yo zoba na ye bongo ye azosepela? Nani ayebi soki ye azosepela? Ozala ndeko azala na poto atindeli yo biloko, fo tu nyonso oyo yo secret ezalaka te, discrétion ezalaka te, il faut moto to ayeba. Bandeko na monde oyo ekomi mabe makasi, mokili ekomi mabe makasi, tolingani te, okoyeba te nani nani nani. Acamarade mosusu ozalaka na ye, omonaki pire moninga na yo, likambo nyonso fokende koyebisa ye, okoma obengi ye papa dededa na ngai, nayebisaka ye nyonso, oyebisaka ye nyonso non, mais omibomisaka nde na makambo na yo nyonso. Soki aza motia ya mabe na nzela jalousie, akoboma yo. Soki asali yo mabe te, akolivre yo facilement mpa bato, po kati na ye toyebi te, mitema ya bato toyebi te. Cher Congolais, soyons vraiment prudents, soyons prudents, soyons prudents. Tozalaka na badiscrétion na bavie na biso nyonso. Ya yo ezaka te oyebisa moninga na oyebisa masa na yo, non. Mokili ekomi mabe mingi, bakosala bango mabe na bavie oyo. Mpona nini? Bilobaloba, aza na secret te. Tout oyo aye ya vie, faut masa ayeba, il faut motu ayeba. Non, chers amis, tika bato badécouvrir makambo oyo ozosala. Oza na ntina te olobaka lobaka, motu nyonso te alingi yo. Ndeko na nga, pire camarade azala susu te na vie. Soki oyokanga na eloko oyo, ndeko na nga, ekosala biso bien. Moninga malamu eza kaka Nzambe, c'est tout. Oyo akotrahir yo te. Otango baliki baaffaire na yo, baprojet na yo, ya pousse yo lisusu de l'avant. Moto ya mokili akolinga yo te. Ntango yo kosala yango, ntango yo okenda pembeni pembeni, azo kosala yango te, epesi yo motema jalousie, bakotika mpe posa, babomi yo. Koboma eza bafaso ebele, bakobwaka yo mpe maladi, akoki etonga wana pembeni na ndenge mabe. Ntango yo oyoka yango, epesi be te bosoni ya bato wana, eza malamu te. Moto ya mokili, moto ya malamu, motema malamu aza te. Meme masa no pire ayaka na ndako na yo, zala na secret. Makambo ya ndako na yo na baaffaire na yo, aza obligé te ayebaka nyonso. Tozwa mayele na eloko oyo, bandeko nanga, zwa mayele. Pire masa azalaka te, tozomona yango lelo. Pire masa ayaka ndako, nomonaki bozalaka bien. Pire masa na yo ya mwasi akobotela yo mobali. Pire masa na yo mobali akozwa mwasi na yo. Pire masa na yo akotuna poison, bokufa. Pire masa na yo, mokili ekomi mabe makasi, mabe makasi. Zala na discrétion, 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 bandeko na nga. Bon vendredi à tout le monde, bon week-end à tout le monde, chers amis. Ete ya biso likambo oyo. Merci beaucoup.